Motema ya moto site esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Toyebi place towuti, okoka mpasi no te. Omanga olala eswata na mboko lelo eza te. Pardon, sosona te, pardon, kotikanga te, kotikanga te. Kotika nyonso okima kaka lelo nga na kondole nyonso yo obimoki na ndako lelo. Pardon, permettre te moto asala. Pardon, mosantu ozali zela, bongisa terrain nyonso, okende, okende. Nakufa mama, nakufa mama. Nkolo mokili, pesa kimia. Mokonzi na ngai, na ngonga nyonso nabandaki koloba na yo, mokolo mokili moto apesaka bana, kolukalukaluka ya bana oyo yo ozali kolukaluka bana, ozali kotungisa ngai mikolo nyonso. Mokolo mokili ayebi ngonga nini oyo akokaki kopesa yo bana. Mokonzi na ngai, tovanda. Mokolo mokili akotika yo te okufa otika elembo te. Olingaki koyokela ngai te. Tala sikoyo esika tokomi, mokonzi na ngai. Oke kozwa bokono oyo ya pasi, oyo na mindele balobi esilaka te, esilaka kaka soki mokolo mokili alobi. Mokanda ya basantu oyo nayebi, oyo babengi Bibilia, bakoma makambo kuna. Ezali na basi oyo ngai nayokaka na ntango na kala, bakomaki mikolo makasi kasi babotaki. Mokolo mokili apesaki bango bana na ngonga oyo ye alingaki. Mokonzi na ngai, tala esika tokomi, nakosuka wapi na esika tokokaki kovanda na biso. Mokolo mokili apesi biso mwana na ntango na ye, na mwana yango oyo oke koluka, tozwi ye mpe te, me tozwi bokono. Mokonzi na ngai, tozwi bokono. Siko yebisa ngai, yebisa ngai papa. Ngonga nyonso nazoloba na yo, yo oyebi kolamba fumbwa te, ye ayebi kolamba fumbwa. Nazolanda fumbwa, fumbwa eleki mwamba. Sikoyo mwamba, tala, tala lelo, tala lelo oyo wapi ye atiki nga kaka susu na kati ya pasi. Akutaki nga na pasi, atiki nga lisusu na pasi. Wapi ye? Mama, bilialia na ngai ebomisi ngai. Kolanda fumbwa, kolembula te supu nyonso asuka. Pardon, pardon. Obomisi mokili mobimba. Pardon. Oyebi nsima na yo bato boni oyo opesi mpasi sikoyo? Limbisanga kaka. Tokotika mokili. Limbisanga kaka. Tokotika mokili mpo ata tolobi bayela biso bakisi ya mindele. Bakisi wana ata omeli yango, sukasuka na yango. Nga nakufa, bakoko bandimi. Likolo ya mwana na bokonzi yango ezotikala, mokonzi na ngai. Nazokufa va. Bokonzi ezotikala, mokonzi na ngai. Bokonzi ezotikala, mokonzi na ngai. Likolo ya fumbwa, mokonzi ezotikala. Mokonzi etikali likolo ya fumbwa. Bimisaka. Mama, fumbwa, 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 omemeli ngai fumbu. Obandaki komela supu mpona nini, papa? Mosantu, oyebaki ozala yo soki ndenge nini? Mpona nini yo bobi mokili bobi? Yo moto bomaka mama na ye, mokonzi. Yo moto bomaka mama na ye. Natiki pondu, nalandi. Sala mwa nokiko. Nasi nasilisi na nga te, chéri. Cynthia Kisompa, motema kobo Kisompa, toyebi ke ayebi ke tozoya journal lelo, tozala na ndako na bango ti pokwa. Donc sepela nde bapesa yo kombo. Kombo nini bapesanga? Retardateur, bi retarda eza bien. Chéri. Non, il faut changer, chéri. Chéri. Dans la vie, si oza pragmatique te, oza ponctuel te, oza régulier te, tu vas rater beaucoup de choses. Chéri, nga nde nayebi programme. Tolamuki, non, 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 tolamuki na ntongo, ngai na mbeto, yo so olamukaki, okoti douche, obimi, nazaka na mbeto, obandi bamaquillage, natelemi. Avant nakiti, nasali déjeuner, nalingai nano yo olia, ebongo tosala nini na bano tia rouge baiser, mpo yo olingaka te ntango osala na omela déjeuner no olia déjeuner no déjeuner na yo. Mais cela n'empêche pas que ozalaka. Mote enini ebibi, tokende kasi clé de contact mpe eza epa na ngai, nga mona omema. Allô? Toza déjà na nzela. Eh, nani? Oh, eh. Oh, est-ce que boza normal? Tala programme bien. Programme nini? Oh, mais ngai naza na vacances, na congé, non? Oh. Ebo yo osala lelo te? Bon. Ah. Oui, mon directeur. Médecin directeur. Oui, mon directeur. Merci. Walingo oloba nini? Il faut que centre. Te na a. Il faut que centre. Eza na kamo ya Jean aza wana. Ye c'est obstétricien. Donc Gi. Médecin tabengi ngai. Tika baje wana. Ye médecin ndenge aza, nayebi programme na yo ke lelo osala te, oza na les jours ya repos. Mais sikoyo nasala nini? Te, sikoyo natuni yo, ngai na to banovanda te. Te, ngai na to banovanda te. Bazali wana, eza kaka nga nde nayebi makambo ya gynécologie ya basi. Nani mosu ayebi yango? Tando ozobetabeta. Nabeta monoko ndenge babengi nga na misu na yo. Omona minute oyo. Mais yo benga Kovo Kisompa, ayebisa ye ke non, nakoya toketa. Kovo aza awa te, atikaki kaka na mikolo mibale ya kotanga mpo azonga esika azalaka, bavoyage na mwasi ne, baokende vacance. Mais mikolo mibale, on peut aller demain. Eza nga te, centre eza nga te. So médecin babengani nga mosala, yo olia nini awa? Mosala. Est-ce ndenge ezala na bino bawa minganga batulaka, minganga nde baza batulaka bahôpital etondami, tondami, tondami. Badocteur nde batulaka te, parce que aza akokende partout, mais nga. Mais yo moko okende partout. Engagé wana. Bangali eza, bamama yemo eza, baclinique clinique kinoise eza, bacampus eza. Gi. Bon, non, Eh, pardon. Chérie, ah. Problème eza te, ngo nde eza nakende nga mpe naobima. Pesanga transport kasi. Naza na mbongo te. Oh, mais bon, nga naobima na voiture. Na mpe na mbongo mpio te. Ka nde babengi yo nde babengi yo epa docteur atinelo mbongo na telefone. Mais est-ce que vous comprenez mon sala wana? Te naza moto ya Est-ce que nga mbongo na nga na liboma. Afrika? Te naza moto ya liboma. Bon, je pas na yo, pesanga mbongo na. Nakopesa eloko te. Osala Qui? mpe poani. Ki ozwanga nani? Ah, Nde na mwasi. tika, tika. Ekotikisanga te. Na mwasi nazala mwasi na yo. Oui, est-ce que moi ezali wana nazwa express nakoma wana ofuta comme ça nazongisolo soki na ozoba na tendresse bo, est ce que eza docteur? Etalingaki. Eh, olobi nanga bongo. Eza makoli. Bato ya bwania. Mokonzi. Bato ya mayele. Mokonzi. Bobomi nga mpo na nini? Te, tobomi yo te, papa. Bobomi ngai na nini, mokonzi? Toza na pembeni, mokonzi. Mpo na nini? Ozopema, tozomona, papa. Oyaki na esengo, bakoko mpe basepeli. Bolobi: mokonzi, totika ye boye te, toluka nani akozwa ebonga mokolo mokonzi akozala te. Tozalaki na esengo, lelo ekomi ya mawa. Boyeli nga mwasi, tosepeli, bakoko mpe basepeli. Mwasi azwi mpe mokumba, bakoko mpe basepeli, biso nyonso tosepeli na bino elongo. Bato ya mayele, bato ya bwania, boyeli nga mwasi, bolobi: mokonzi, kamata mwasi. Boza na miso kasi boza komona te. Mwasi abeli, munganga atali mwasi, bapesa baresultat na pokwa awa. Toloba mwasi aza te, mwasi banda abimaki, mwasi aza komonana te. Mpo na nini? Baye kopesa resultat na munganga na pokwa, mwasi aza na sida. Ah! Eh, bokonzi, biso te. Ah. Mokonzi, makambo nde moto alobaki mama wana. Bobomisi ngai. Eh, Nzambe. Nakufi esi nde nakotikala na ebonga mpo na mboka na biso Kabamba. Eh. Na yango bino misato bopesaki nga mwasi. Oh. Mwasi wana ye aboma ngai. Maviokele, papa, ngai yangani. Oh. Ye mpe fo akufa bisika azali. Soki ye akufi te, bino misato ngai nakoboma bino. Eh, mokonzi, nga. Soki obomaboma makambo. Oh! Oui. Mais yo mutu yaki na ye. Na raison. Mokonzi, mokonzi, tala na bango ndenge baza wana. Ese mwasi akopesa bango likanisi. Nayaki na mwasi wana likanisi mabe te, omwasi azalaki na se mokonzi. Tika kolela, chaque journée eza ya yo. Monganga ndenge ya aza na sida, mwana mpe aza na sida. Aza na sida. Mokonzi, nakende koluka ye. Mokonzi, nga nakende koluka ye. Nga nakufa mpona baviokele te. Mama le ndenge aza na ye, moto alobaki likanisi oyo mama nyonso wanga nango. Ça m'excite. Hein? Si je vois ça, ça me fait du waouh, je te jure. On appelle ça quoi? Les tablettes de chocolat. D'accord. Waouh. Bisous. J'ai envie de toi, je te jure. Mais tu m'as eu toute la nuit. Sans me manquer ça. Une petite la lemba, béni Ndeke coiffure. Juste référence la congolaise, hein, en diagonale. Hein. Béni Ndeke coiffure. La petite sœur de Nadège Lang depuis Paris. Et puis quand je t'ai vu entrer, j'ai dit mais waouh. Et là, moi, c'est comme ça. Moi, si ce qui est un mobali, il faut pas sentir que un mobali. Il y a des filles mosusu aza na mobali, mais lokola aza na mobali te, mwasi fo azalaka excitaka baninga misusu. Moto atelebi e banda okóma na ye, okóma bien. Si. Et depuis que je suis avec Dacosta, je me sens, c'est comme si je suis en train de planer là. Tu Je suis, je te jure. Yes. Le plaisir, je me sens. Daniela. Daniel, c'est ici. Anga. Oui. Aïda, viens ici. Sans m'appeler, sans me prévenir, pourquoi? Bonjour messieurs. Que cherchez-vous? Oui, c'est qui? Vous êtes chez moi. Vous posez la question à quelqu'un? S'il vous plaît. Non, monsieur. S'il vous plaît. Je ne tolère pas ces genres de La peine na s'adresser na hôtel. Non, vous êtes chez moi. Na mwasi oyo nga. Ah, ok. Natuni ye soki yo oza nani. Natuni Chez moi, d'ailleurs, vous êtes chez moi. Nazali Venez la porte, s'il vous plaît. Nazali ndako te. Venez la porte. Naza nango mibale, oyo ya nga na oyo nafutelaka ye. D'accord. Cela ye ntango oyepa na yo, otuna ye baquestion olingi otuna ye. Monsieur, mwasi ya mutu ete ebele bakota na se ya mabele. Mwasi ya moto yango na masanga na yo, famille na nga bayebi yo. Monsieur oyo atemi liboso oyo ozolakisa mosapi, c'est mon nom, c'est mon essentiel, c'est bon? Oui. Merci. Ayebi nde makambo nyonso oyo olingo esike ye ayebi. Bravo, mon cher. Nayebisaki ke nazali na garçon moko na banda ovivre na Mon ye. cher, bravo. Moi, je te dis bravo. Moi, je te souhaite aussi bravo. Merci. Un grand merci. Aïda, kuna nini? Eza abati. Abati par rapport? Papa, ce qui s'est passé. On part. Merci. Nga na osengo kaka merci. Na osengo merci. Naza epa na yo. Nakoagir te. Ok? Mimi. Monsieur, prenez la porte, s'il vous plaît. Vous m'embêtez, vous êtes chez moi. Ah bon? Il faut encore garder votre, donner du respect à votre carrure. Sortez. Carrure, ça veut dire? Eh bien, déjà, si vous ne maîtrisez pas le mot carrure, je suis désolé. Prenez la porte. Mon cher, naza na carie dentaire te. Ok? Le mot carie que tu me dis, on part. Oyo basali nga lobi mpe bakosala yo. Ok? Avec tout oyo nga nasali, baénergie nyonso. Regarde comme je suis. Un simple chayeur. Mais nafutaka ndako, na équipe ndako. Mais mwasi lelo apesi nga kaka merci oyo apesa na mbwa. Aosala yango. Combien plus forte raison soki nga l'homme ya polo na culotte basali nga boye. Ebongo yo l'homme à cravate avec chemise, pantalon et puis cravate rouge. Un jour, l'avenir nous donnera raison. Ciao. Merci. Allez, sors. Tu vas où? Tu pars aussi? Oui, je pars. D'accord. Mais je te promets. Monsieur, vous Je te promets. Je pense que Non, kuna non te. So na bundi na ye avi ma mutu to bundeli mwasi. OK? Toi tu restes comme tu es là. Tu travailles où? Ce n'est pas ton problème. C'est pas mon problème. Moi aussi là où je travaille, tu seras pas. Et tu seras pas même communiqué. Biloko na nga nyonso aza nango, nabi biloko na nga nyonso aza nango, aremettre ngango. Naza mobola, na moto ya pasi. Ok, l'homme à cravate, l'homme à cravate rouge, c'est du sang, c'est du sang. Vous êtes des féticheurs. Non mais lève-toi. Mon amour, est-ce que tu sais que l'amour supporte tout? Oui, l'amour quoi? Je pense que nasolo déjà na mama, parce que nakoki jamais kozwa décision kaka boye sans que moboti na yo ayeba. Yo moko mpe osepela na kovanda na biso, parce que na biso okobaki ah yaya asala vraiment mosala te, ngai na konyokama na mosala. Non, naza na bonne bonne na nga, aza asalaka na ye nyonso. Dati, je trouve mieux que ovanda a, parce que na awa ozwa mpe temps ya kotanga bien baexercice mosusu ya bino kuna le mosusu oyebi te, mon mari akobanda koaider yo. Je pense que bosololaki mpe na Emilie Nzemba, maa moziki motema tous pepele ya mbetolo, mpo nasololaki na ye, abaki te darling, nakosola mpe na Dati ye moko. Je crois que oza d'accord. Maye Mili Nzemba abengi mpe ngai ntango abengi ngai nayebisaki apupuka nde mpe oyebisa ye mama ayebisa ngai sikoyo nga mpe nasolelani kaka ke non kovanda mpe dani ezango problème te mais ntango mosusu kozonga butu peut-être ye alali na mobali na ye sikoyo ebanda osala mosusu bien te ntango mosusu nga nabimai na nga sikoyo mpo na kobeta baporte wana nde na ngai naloba soki ezali na olinga sikoyo ayebisa kaka yo bongo soki moye eza kopesa nga kaka cle moto ya moto azala na cle na ye mpo ke ecree yango kaka baproblème te mpo na boyi na ngai nyonso bando obengaka mama zozo kuna na inde bando ya kofingafinga nga ta nde abengaka bengaka mwa bando obenga benga nga akangela nga yo oyaka butu oyaka noki te osala mosala te ta nga alinga na nga mosala te sikoyo nabe na nga kaka ke soki oyo olinga nafandaka comme ça yebisa o soki moyen eza opesa nga kasi cle nakoboya na nga te me opesa nga kaka cle moko po oke créa baproblème. Yango nde eza souci na yo. Je pense que kofana no awa oza lokola mwana na maboko ya baparent. Natikala na omona te moboti moko boye azwi fungola ne ya ndako apesi mwana wana, eza nazo encourage bêtise. Mosusu na ye noki te. Dati, omoni bacomportement ozalaki nango pa maman, laisser aller, liberté. Awa en tout cas il faut ozala na balimite, parce que ndako oyo mobali azali nde mobali aza, soki esi akoti ndako akangi, efungwama asu te. Ya Dani, okunono andimi na yango te, opesanga da bacondition makasi makasi oso na boyi. Nde navandi so wana naotuna avi na yo te, eza ndeke naoyebi soki okoma ovanda awa et puis longola makanisi noki ngai nazwa cle napesa yo mpo nakoki kotindo na bétise te. Si tu n'es pas d'accord, ma chère, yebango ke omoni dépense na yo oyo ezala na maboko na nga, parce que nga nazwa dépense no à 100. Donc yebango ke dès aujourd'hui ya Darling akati nyonso. Oui, okose débrouiller na ndenge na, ou soit tu es d'accord ya ovanda na nga awa ya osala oyo nga nalingi, ou soit tu restes chez ta mère, mais kocompte su na nga te, ata 1 centime ya poche ya mobali na nga ekoede yo te, d'accord? Ah, ya Darling, okataka so classe so ndenge bonga na boyi kovanda yaya nabika nde mpona mosu kobetela porte, naza motu nakozala mwa eloko mo vrai natala ata mwa match na. Oza su fan ya miziki te, okoma fan ya match. Nalinga match makasi. Mais Dati, arrête ces bêtises, hein, parce que bino bafille ya lelo bokoma bolingana bino match te, toyebi ke bolingana match te, mais bokomaka kolanda ambiance moko, bomoni kaka bagarçon bavandi wana, mwa ambiance wana po profite oliela bo bapule mayo bataba banini. Mais ntango ovandi ye pele mosusu ozolanda no match yango te, omoni so oza besoin match réellement, awa TV ezali nando tiela chaîne ya match wana otala awa. Awa oyokana nango te. Ya libanda na ya libanda nde oyoka ngo bien. Ok, c'est que oza d'accord te. Ok, donc nga na arrêté nyonso. Naza d'accord, mais katelanga kasi r. Na okatelo r te, yo moko conscience noyeba ke r oyo mobali ya grande sœur aza déjà na ndako, fo nazonga, il faut akutanga. Nakimi mpa mama kuna, nakimi mbula na ebale. Yo okima mpa mama te, nga nde na odéracine yo mpa mama. Kasi kuna mama mpo apeselanga yo kaka rapport. Ok, d'accord, kende osala bavalise na yo, komo vanda. Okoka, nayebi ke okoka. Profite na baintérêt buzoba, ok, no profite na basentiment ezanga ntina ya nausée. Mobali nanga kota 18 heures, donc yo 17 heures chef oza na ndako. Biso koko tokomi kobandela po okoma mosusu bosisi 18 heures okomi kota soko osu. Explique déjà kuna na université na bino ke ngai nga naza kuna te. 23 heures tina koma a fo ba. Peu importe, se ngai fo naye kose renseigner kuna, d'accord? Kende na nini na likolo ya table wana, omona saki na nga, zwa 30 $. Akota 17 heures. Akota 18 heures, yo fo 17 heures déjà ozonga. Ndenge naosala calcul, 1000 $, na 1000 $ wana, parce que olobi provision eza lonti. Oui, yo oyebi ke tozalaka biso mai totiaka provision après 3 mois nde tosali provision ya fufu, semoule. Etc etc. Kasi okolongola 100 $ na 1000 wana, oketikela papa, d'accord? Papa oyo ya biso bi ya bino? Mais ngai nasengi nde mpona papa, parce que oyo ya bino oyo opesaki deja mbongo. Nasengi nde, nasengi mpona papa na ngai. Mais natuni te, natuni mpo natuni parce que nde tosalaka mwa oyo topesi papa na bino, mwa wana elandi topesi papa na biso ka bongo yo. Siko natuni mpo oza papa aza na retard. Papa bokilo na yo. Papa oyo ya mwasi oyo aboteli yo mwasi aza na retard. Ana retard ya nini? Ya 2 mois. Okolongola kaka 300, opesi 2 mois, opesi papa 100, ça fait otikali na 700. Nga mpo opesanga ata 100, nga mpe opesanga 100. Te, nde naosala deya badépenses ebele bona opeso 50. 50, ndako 500, epozwi 50, d'accord? Yo oyebi ndako ezala combien? 500. Nazeraka. Yo bongo tie boyokani na bayer. 350 mais 150 wana nabwaka kasi ole nabwaka na banque, naza na coffre fort. Mais pourquoi esenga te kosa yango bongo ozokombanga? Mpo na nini bino mibali bolinga mona mbongo te? Nasali kuta erreur mpo ani nayebisi yo. Eza mpe kaka bien. Eza mpe te, nakosaki. Bon, yebaki ngai natikali na motu nanga ndako ya 500, yo osala bakosalaka mpe, alors opesanga ata 100, alors opesanga 100. 100 te, napesa 100 te, mbongo eza te, chéri, napesa 100 te. 50 wana naotya 20 $, naotya carburant. Motuka ya biso ezwaka nango nde totiaka boye, esala so natie neti ya 20 $. Bon, defisanga motuka kasi natambola yango lelo. Ok. Ana bakosi. Te, mpo ozwi mbongo. Te, nazokende otala oyo noketala. Auti mon ami là, mon ami oyo azala Liverpool, Didier Kenda. Ah, Didier Kenda aza wa? Mwasi na ye nde aza. Ah, mwasi na ye. Ah. Nanda Kenda. Nanda Kenda. Ah, bongo sikoyo yo ozokende kuna, fa omema mwasi no. Tokende. Yo olata bilamba nini? Aopia bapantalon, aopesa baji. Alobi eza ebele, ayopi ezali. Kesi tokende. Mais nga Mais c'est une occasion bokutana na alors. 5 $ kaka opesa yo, tia na poche. 45 na bombe. Mais nazogérer yo te. Ebike bino bozala na chance, bazala mibali lokola biso, salaire eye, napesi nyonso yo. Oyokaka pasteur oyo te? Pasteur oyo nani oyo? Carlos. Alobaka nini? Carlos. Alobaka nini? Alobaka nini? Ateyaka biso makasi, ateyaka biso makasi, ateyaka mpe bino mibali makasi. Donc ntango oza na mwasi no, ata azokolo, omoneka aza jeune fille, mwasi mpe azoziraka yo. Tokende ensemble. Ok, nabonga makasi te, nabonga. Ah, nini boye? Eza question natuni, aza nani esika oyo Aida amemaki nga? Mais en fait, Eyenga, ntango oyaki kuna, nayebisaki yo nini? Aza mobali na nga. Nazwi bonheur na nga, nazwi numero ya sapato na nga. Moto oyo obengaki soi disant wana aza soi disant te, il est mon homme et puis mon âme sœur. En fait, Eyenga, vie ezalaka na baréalité mosusu oyo basurprise. Nzambe ka nde moto ayemba, ayeba yango. Nalingi nanga baproblème te na couple na ngai. Nalingi navanda na mobali oyo moi-même je me sens à l'aise, sans naza na ye naocrie bainutilement te. Lorsque je crie, c'est que je crie. Hein? Oui, merci. Okay. Merci beaucoup vraiment. Maya misu na vie na nga ebimaka moko baparent na nga bakufaka, mais lelo ebimi su mpo na bolingo. Eza grave te, eza problème te. Mimi, na prévoir nzoto na ngai, elamba olata malonga ezalaka te, pantalon ya malonga ezalaka te, mais nalingaki yo ozala bien. Nalingaka nayebisa bato nyonso, nayebisa mokili, bachayeur nyonso bazalaka ba irresponsable te. Nazalaki chayeur oyo azalaki responsable, oyo apesa garantie ya ndako oyo, oyo asomba eloko nyonso oyo eza na ndako. Non, Mimi, yoka, vanda, vanda, vanda. Non, ok, vanda, problème te. Mimi, vanda. Je me sens bon. Ok. Osenti ke mwa parfum moni obima mpe na mobali, banda na bando otambola na mobali nanu moto alobi te ke o non boye. Même baleki na nga bayebi kie aza mignon garçon. Mimi, l'apparence est. Non, moi je m'en fous, bokosa biso trop. Si l'apparence est trompeuse, moi je m'en fous. Mimi. Si, Yenga. Nazali na baccent, j'ai changé même accent nanga de parler. Oh là là, soki olingi ozwa mbongo na garantie, zwa na yo yango. Dacosta mon homme aopesanga mbongo ya garantie. Et en plus biso toolongwa na baleki na nga. Masuwa ekufaka mais libongo. Oui, en plus de bons côtés fait des bons amis. Okay. Tu étais avec moi, nasala oyo ezalaki babesoin na yo. Eza lokola odédommage ngai eyenga. Mimi yokanga. Na bino bien. C'est kosalela makaya bato. Oh, Mimi. Makayabo eza biloko olie, eza eloko te, eloko ya grave eza te. Mimi na memo na bavilix oyo to mosusu moto lelo amemo te, na longola oyo bana basi babengaka complexe, na longola yango nakoti yo baplace mosusu ondima te, ngam nakotisa yo ofuti ngai ndenge bafutaka mobini ya zoba kwanga pamba aza na eloko olia na mimi kotouche nga te, ozozwi moto osimba koleka nga oyo osala eza bablague, mais bablague na bolingo te, okopa bolingo eza kwa mai ya monene, moto anageaka te, koarose te, okwei onage mpo okufa, so mosusu maître nageur ozala te. Merci, nalekai babon moment na yo na mwa mobali, Nzambe atika bana ye te, me Nzambe alimbisa yo, apambola yo, asunga yo. Adieu, merci. D'accord. Pas de soucis, dans 5 minutes, là, bientôt, là, mon mari. Je vous ah, en oui, prie. D'accord, merci. Je vous en prie. Ouais, c'est la vie. Bibi kobengana nga te, nabi mama lembe kobengana nga te. Mima, eh, eh, mais c'est dégage, dégage. Na fâché te, naza nasiliki te, nakeno malembe malembe. Aïda, lelo te, lobi te, aozala na paradis. Mais so chérie makanisa kolinga na tanga eh. Non plus. Bilamba na nga oyo eza na lavage oyo toanda osomba mpo na libala, so oza na courage ya opesa nga te, pesa mpe tonton wana alata, problème te. Meleka monene. Bademinaka. Moi, je ne réponds non, maman. Maman, libala eza ya temps, eza question ya ntango. Soki ngonga nango ekoki, nakokoma lokola bino. Mais tata wa yango te. Ah, en tout cas, nga naza na opposé te. Yo moto oza na ndako, eloko nini ezangi na ndako? Eloko ezangi na ndako ekomi kaka mwasi. Voilà, tu as raison. Mais tous ils étaient coca. Ne vous en faites pas trop, maman. Mon cher, pour le voyage, ça s'est très bien passé. Ok. Nous avons les grâces, va faire l'équipe bien. Je suis maintenant. En tout cas, je me sentais isolé, à part ma femme. C'est tout à fait normal. Hein? Ton absence a vraiment fait marquer. Bah, mais si on peut me monter pas le boss Pabimbi. Lumière de Birmingham. Il a dit Lumière de Birmingham. Birmingham. Mais, Lumière de Birmingham. Aux lumières de Birmingham. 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 Babimbi, lumière de Birmingham. Boss ba Babimbi. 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 Lumière de Birmingham. Lumière de Birmingham. Motema ya maman Mimi Milolo. Ouais. Mi, motema maman Mimi Milolo. Ouais, bana. Mais baoyoka baobwaka-bwaka ye na bacomédien, ouais, ba na musicien, bamusicien, Ferregola. Mais nazosepela na kombo makasi. Babimbi lumière de Birmingham. Nazosepela kaka na kombo, aza mari. Ah, na kombo kaka. Nasepeli na kombo ne pas ane mari. Mais mpo na ye c'est bon. Mais c'est son ami. Eh, oui. Mais il y a des gens qui Non, moi, si les Ngazana. Bon, maman Mimi, hein. Pour la vérité, Motema malamu. biso toza pena bato oyo bato balinga parce que tosala bango towana baservice ya bien. Voilà. La santé n'a pas de prix, hein. Mimi nasalaka nasalaka alingo ayoka moto azanga te. Ah. Donc motema malamu Mais yebisa ye nga nazangi te. Voilà, nakomisa message. Ah. Ozangi te. Papa Zawa. Naboyi na ngai, nasengi moto ya mbongo, moto ya mbongo basengaka kaka. Ah, mais c'est tout à fait normal, hein. Mais poto ezaka poto, oyo aboya ya poto aza nani? Bon, Ezaka parlons-en. poto. Ah, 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 Falia. Nasali. Ah, vous avez quoi comme menu ici? Menu ya nini yango? Mbe toza na ngombe, toza na ndakala, toza na bio. Tu sais, mon cher, libanda ya mboka eza kaka, vous avez quoi comme menu? Kabila bakende ba shop kuna oyo. Mais awa ezali biso ozalaka biso mibale. Eh, Ndakala eza, nzambo eza, mungusu eza, mungusu ya mai eza. Ndako te. Mungusu ya mai. Mbisa mai ngai alia mingi te, ndakala ngai ngai bato elongo abaobi balapesaka conseil trop. Je suis un médical. Corps médical. Médical. Donc il faut que vous passiez, hein, hein madame? Madame de Sainty. Sainty. Ok. Hein? Vous allez venir à la maison, n'est-ce pas? Oui. Encore besoin? On se maquillera pas l'homme. Ça vaut bien. Pourquoi ba mannequin ba tcha bango na magazine ya Esperanza. Tu connais Esperanza? Avec Nicodime. Nicodime. Pourquoi on te prend? Je m'en vais. Je vous attends. D'accord, d'accord. On va un programme. Oui. Aïda, moi je te laisse. Ah, merci. D'accord. Napesi au revoir. C'était, j'espère, nasolele bino déjà na butu, moto nyonso to ayebi. Na ndako ya mwana moke aza te. Ata eyenga aye, aluki nga boloba na ke? Kasavubu. Kasavubu, Kasavubu te. Moi, je fais maximum une semaine. Hey, Dadi, bon, on a des phobes. Moi, Simbi. Maximum une semaine. Ça, une semaine. Et pas Soki et pas d'Acosta. Soki eyenga ye, boloba na ke wapi? Nasi osala maji. Ya mimi to yana musu ekoti. Ya oyoka. Aïda, komeka te. Meka te. Ok. Bakisi na ye ezali biloko nyonso to ezali au cas où problème osenga nsima. Aïda, tuzela kobike makisi. Ela oyelaki ya yango angbemisino aperi. Yo otyango mokoni. Nchela mwenga za complexe kwa nini? Avec complexe. Nga nga za fia artificiel. Na nini yango? Trop artificiel. Na nini na ba blouson olati soki blouson soki nini na pate. Saka na blouson ok. Na pate. Ilamba epesa mbongo tia musunga. D'abord soki osaka ye mimia na longola ozongisa. Eza pe ya yo to. Oza ndio na biso toyebi. Eseni. Sasa kani nkabe ngana obengano. Ava bater. Bama faut kanga pe cuisine na soko sala musala na il faut parler à ta. Mais il faut kanga non? Hein, parce que nous on a ça. Mais chérie, on peut pas continuer de vivre comme ça. Mais non. Pourquoi ce monde ma chérie? Non non non. Hein? C'est ma petite soeur. C'est ta petite soeur. Mais oui, aza muta balabala te ke na lokoti na baba na yo vanza awa. Aza mwana mama na nganga na tikela libele. Est-ce que c'est grave? Pour Ayawa, il ne faut pas qu'on soit là. Oh. C'est important, hein? Chérie, mais après yo ezanga na kati ya ndako. Yo za chef, oui, mais ngapi na chef te. Mais il fallait commencer par le chef. Ça se passe comme ça, on n'est pas chef, on n'est que chef. Tala, toto kotsa mutu na ndako. Ça se passe comme ça. Comment qu'on soit, oui, c'est ma petite soeur. Azale kina yo appelé kinanga. Na oboya datité. Mais avant Aya awa, tu m'informes. Même pour l'information que chérie Tala, azoya kovanda awa. Mais tu le fais yomoko. Si peu d'atia comme bon, dis-moi la raison. On se demande pourquoi. Donc yo tokenda musala et ça ko plaisir que Darling atikali ye mona ndako notana na ba fleurs, ba kiti, ba mwinda. Donc yo ce que zo salo plaisir. Donc na vandi isolé, non soit na mutu te, na vandi ka boti er yo ya chérie. Mais na bengi dati ah so dati ye ah za poto za mi balé. Donc yo za te to sola ta na mutu. Et ça la bien. Hein, moi les solo na biso basi moi boyezo ça la va mutu moral. Hein bébé. Moi je te donnais le temps dans le biso za na posa. Ya kotala ba maman. Au passé ta journée kuna comme ngala ke dans musala le soir na ina zio pas maman na zongisi awa. Tel est ce degré un devoir oyo ngomi kotisa. Donc ngai na ke na chaque jour na ke na pas maman allez yo zo ko wuti musala le ke zwinga to yeboy. Mais ata yo moko de hein? Mets-toi à ma place, s'il te plaît. Moi, je trouve ça. Bon, je trouve ça. N'a pas me nanda. Mais non, moi, vraiment. Donc, dans le sens qu'il fallait me parler quand même avant. Non, chérie, non. Oh. Chaud. Non, parce qu'on a dit ma bébé. Ils ont juste parce que ma mère est là. Déjà, na yebisa yo. Mais avant ça, les camps tous à la uni, tous à liloba moko. Mon amour, je sais. Son asai ma belle limbisanga Pierrot, mon bébé d'amour. Je t'aime, chérie. Tu me fais ça, chérie, parce que tu as fait quelque chose de plus de mal comme je. Merci parce qu'on comprend facilement, ma chérie. Elle doit se soumettre au règlement d'argent. Non, c'est que nous sommes là vraiment qu'on s'inquiétait parce que nous sommes dans le soleil. C'est ça le souci. Parce que. D'accord. Ah, leki na nga, je peux pas refuser. Je savais. Je savais que tu vas changer d'avis. Hein? Mon amour, je t'aime beaucoup. Non, akendaki cours. Mm. Mais faut ça faut attendre na ye cours na ye ba akenda cours heure oyo rentré parce que naza papa na ye. Oui. Wana sasa. Ayebi. Ah oui. Ah oui. Azonga avant. Maman azofunda déjà sur la ndunda. C'est déjà prêt? Azolamba mpe tekuteka otie basolo aotumbelo viande. Ah oui, c'est bon. Olingi viande te? Non, je vais manger la viande. Ok, d'accord. Atia na bapoivron na banini. Oui, mais même quelque chose. Attends, j'ai besoin à ce mélange vin ya. Attends, bah, comment on appelle ça? On a linga mingi on a pembe. Olinga oyo ezalaka soki ya apéritif. Ok, d'accord. Natala kasi soki ya comme étape nini. D'accord, chérie, pas trop. Je vais manger sikoyo oyebi comment. Même psychologie. Psychologie. Ok, d'accord, j'arrive. J'arrive, bébé. Je suis comme un bébé. Il n'est pas prêt. Allô? Ah, Audrey Mawete. Boni? Les Aïwa. Mwana Bumbu tongo. Ah oui. En tout cas. Oh, naloba nini? Kota, naloba nini? Ke, tokenda no Canada. Coucou, coucou. Eboyo, États-Unis. Pardon, papa Bokilo. Papa, bonjour. Bonjour, Bokilo. Oui, que tellement de papa Vandako. Merci, maman. ntango nakoti na yali yemba nzembo wana koko koko po oyoka ngai mais sikoyo yo okomataka telefone ike ayebisaki ngabi ah papa ntango ozali mwa moke bayebaki kaka kanga ngai nzembo kaka yango wana soki kaka aleki baaloba boni mama. Oui papa, toza bien. Ngai naza koleka na ngati, naza koleka na ngai, nautaki epai ya Neli Jikweta, mwasi ya Kingo Mwambe. Azali bien. Azawa te, azali awa te. Ye atindi kaka biloko, akenda kokamata sapato. Bon, papa, moto yango atindi, akenda kozwa yango, akabili yango ndeko na ye. Mama, eza mpasi, bato ya kisasa oyo. Yango nalobi naleka na ngai ata koleka. Papa, papa. En tout cas, mwasi kitoko, mama, vraiment. Papa, olulanga kaka. Chaque jour. Banda bobalanga ti lelo olulanga. Non, mama, gia alanda vraiment lokolo na ngai. Papa, papa, napesa nini ya komela? Oza na eau digestive? Eau digestive wana na yango, po soki eza pio ezakala batiaka, eza na sachet boye, mai yango ekomela ata nzela nzela ale. Papa, wana eza uniquement mpona nini? Kozongisa mai, bamela yango te. So omela yango, bon, nayebi te. Komela yango. Bate yango safa na nzela te. Te, wana eza nini? Tooloba bamai ya chasse nde. Te, wana mpe ezalaka na sachet. Te, wana te papa, ezali na lukelo masanga oyo eza awa, na mpe omela. Naturel. Papa, nayaka na biere. Merci. Na olambo napesa mpe nini ya kolia? Non, olialaka ata na nzela, ata na ndako kuna te, mama. Te, nasala elo eloko eza toye na ndako ya mwana. Olia na soni, mama. Soki namoni oyo, olia na soni. Papa, soni. Na basi nakata likota monene boye na matala okila aza wana. Papa, seke oza ozaka na mposa mwa eloko. Mwa eloko, mama. Ok, nayelo yango, napesa mpe eloko na yo. Merci. Mama nakuwa natumba yango bien, mais alingi kaka baza kotala nini ya bara na moto wana te. Ata bilo eza nzungu, biloko balambi yango na propriété, olingi kaka biloko ya typhoïde. Dati, oza nde nini? Mabuma ngombe eza na nzungu, ngombe eza na nzungu, mbanga eza na nzungu, mbisa okauka eza na nzungu, mbinzu eza na nzungu, mais na ocomprendre te. Dati, après typhoïde so ebwaki yo awa, okomi yo te, bazomeka nga te, okutu boye. Ma chérie, wana olingi via balabala boye. Edali ya libanda ezalaka ya goût ya tono mpo nde olia yango te, goût. Nali yango nabela. Biso typhoïde eya te. Eza pasi. Congolais. Il fallait me faire me réveiller, bébé. Fatigué tellement. Sikoyo nde olamuki e? Olamuki non mais. Omoni heure toza? Ouais, presque 11 heures. 11h30. Pierrot, ozoluka nini? Quoi? Attends, toi tu, tu déjeunes pas, ozoleba ba prochain tour déjeuner c'est. Tant pis, nga ti pene leka te. Nga fu kwanga na dendo msumu kwanga likabu. Bon, c'est bon. D'accord. On peut pas parler là-bas. Tosola awa. Pierrot. Mpo ani bino mibali bozala boye? So omoni mwasi na mwa faiblesse mo boye. Yo obi te, tala egbube egbube ya mwasi oyo. Tika nga nasakana ye nabete ndembo. Pierrot, nga nde moto olingi osala boye. Donc dati aza da mokolo. Même si azala na dati, kende blono, kende blono kuna. Na bitema kende kuna. Pierrot eza nini? Hein? Te natuni sikoyo ndo olingi osutukela basi? Basi mosusu ya sika babimi na mokili. Nde nga lokola nakoma okoma ya kala ndobi te lokola ya sika basali nzambe asali so forme mosusu ya basi ya sika sike ngai fo nakota so na rythme wana. Pierrot wana ya nani olingi osala buzoba? Quelle imagination? Ah! Oimagine nini na mutu na yo? Et puis depuis quand tobeta masolo oyo nga nazali libanda na butu, c'est vrai que nazongi retard, aloba que nake mona forme basi mosusu c'est quoi? Les hommes. Les hommes ont fait quoi? Nzambe asali na matière nini? Oh! Pierrot. Détrompe-toi chérie, ok? Nazala très bien, tu sais comment moi je vis. Nazala mutu ya droiture ya traçabilité. Je fais pas de bêtises. Pierrot nayebi yo bien, nayebi yo de A à Z. Omoni ndenge oza na bêtise oyo obandi. Mikebisaka deja misiliselaka yango. Donc nga na Pierrot oyeko oyo olakisaka ke omoni nde na boye nauti fête. Nasakani. Na mati donc nde na boye ko punda wana pena bapesi nga oyo nga nazwaki. Punda mo mpenza ya malonga. Te nde punda memi nga, punda buki buki nga. Pierrot nga na ona moso na mbeto. O ronfler. Donc réponse okoka opesa nga yango wana. Ke mpo nayeba kote owuti otravaille trop. Nayebi te kutu ke olamusi nga, je te fourbu. Donc la fatigue moko nayebi te, pas possible. Et c'est normal ba jours tozalaka mpe na butu nazolamusa mpe tu es fatigué, osalaki otravaillaki trop na moi. Olali. Et c'est un problème, faut kanisa mabe nga nauti place moko boye nazosa. Et puis nasalaka yango te, c'est pas ma vie. Je, chérie, je suis avec toi. Te natuni na na okoma mimi wa nzolo. Naza na motu te. To yo moko nde okoma mbuma opola. Naza et puis faut pas me faire des remarques devant ta Non sala. Pierrot. Nga sisi na oloba na yo te. Parce que ozoba mambo. Na sisi na oloba na yo te Pierrot yo otelema. Otelema kosala nini? Eza insensé parce que tu me parles de choses nga nasalaka te. Depuis quand nasala ah laisse-moi. Pierrot en bon? Je vais me reposer. Eh. Non, bima pe sauter. C'est non non sauter. Donc nga na oloba obi kizengi oyo ndenge oloba tika na sabote na tema na kende. Pierrot totala. Oyo ozoluka totala Pierrot omoni zela no. Po kanisi oko akoti kuna ndenge na kokota te Pierrot omoni omoni lelo. Bon, problème no eza ndeni mama puisque oyo il fallait tosala tosali opération eleki bien nous avons pu kolongola mwana na libumu bien que eyaki na barisque mais on a quand même fait ça olobi que oza na baproblème tout ça na aide yo mpo na caisse nasali bamanœuvre de manière que obima na hôpital kende y a pas autre chose à faire maman hein? Hôpital mpe ezanga te naza mpe docteur te nga aza infirmier hein? Naza infirmier hein? Si il y a des problèmes oyebisi ngai comme ça hein? Nazomona neti ekomi ngambo ngani ekomi na ngambo wana hein? Papa, eloko ya liboso oyo na osengo eza no merci. Nasengi no merci na nde nayaki epuis nazalaki na eloko te na maboko na nga mais quand même osali na bamoyen nyonso oyo osongelaki kosala mpo eleka bien epuis ofuteli nga hôpital. Sikoyo ntango oloba na nga ke nakende, nayoki déjà bien nakende. Eloko e dérange nga eza nde na na place ofanda te, place okende eza te. So oyebisi nga nakende nani esika okende te ou bien osengela nga te pa docteur. Nabanda nanga ata olala ata na hôpital to nasala ata bamisala mosusu ya mikie mikie a mpo na bamaladi comme ça emeka oyede nga nalala mpo. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alo. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu, esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza ti.